Oui bandeko na nga, nde ka la reine Nzinga azoyebisa bino avant ya kobala tobongisaka nanu vraiment eh, vie na biso, toluka toluka nanu ke mikumba oyo nyonso toza nango toyebana kobwaka bamikumba oyo avant olakisa moninga mosapi, mitala nanu yo moko. Soki omitali yo moko, omoni mpenza ke kati na yo eza mpenza pembe, likambo na motu te, lakisa sikoyo oyo azotambola mabe mosapi wana, eza malamu. Mais yo moko kati na yo obongami te, ozolakisa moninga mosapi, biloko ya tozoboya yango, mabala ezovanda te. Bambote, bambote epai bozali, eza bongo wa bino la reine Nzinga, mwasi makasi, modie vencedora, mwasi alonga bitumba. Bon, ya liboso vraiment nazopesa mbote na bafidèle na ngai nyonso ya la reine Nzinga TV. Bamerci na bino, ndenge kaka nalobaka, bamerci na bino ndenge bozopartage baémission ya la reine Nzinga na ndenge bozos'abonner, ezosala nga mpe bien. Mais eloko moko bozobosana, bobosana kolike te, mpo soki bozolike yango ezopesa la reine Nzinga courage ya koleka lisusu liboso na bino. Bozotala vraiment la reine Nzinga ebele, mais eloko moko eza wana, bozobosana kolike, eza malamu te. Mosapi kaka, kolike kaka mosapi wana, yango ezozanga bino. Ya bafidèle na nga, nalingi bino mingi. Lelo la reine Nzinga, eloko nga naye liboso na bino, naye kaka vraiment mpo na baconseil ya vie. Naye kopesa kaka conseil ya vie, mpo tozomona mokili oyo ndenge ezotambola, ezotambola lisusu. Mokili ya bato ezotambola bien, mais biso bato tozotambusa su mokili oyo na ndenge moko vraiment ya malamu te. La reine Nzinga avandi, azotala, azomona ndenge basi bazolela, ndenge mibali bazolela, ezosala vraiment la reine Nzinga vraiment malamu mingi te. Mpo la reine Nzinga aza mutu ya bato, naza nasololaka, nasololaka na basi, nasololaka na mibali. Donc masolo oyo nga nayokaka esalaka nga mpasi, mpe baconseil napesaka bato, bato soki bazoyoka vraiment baconseil na nga mpe ekosunga bango. Yango na bandeko na nga basi, bandeko mibali, bopusana vraiment pembeni, bozwa mpena babiki, ozwi na kaye na yo, bozokoma makambo nini oyo la reine Nzinga alingi koloba, ekosala bino mpena malamu. Bopusana pembeni, bozwa bakaye, boya na biki, bonote makambo oyo ya malamu oyo nga la reine Nzinga na koloba, ekosala vraiment bien. Mpo na ye kaka mpona kotia ba implice, bandeko na nga, eloko vraiment oyo nga na ye mpona kotalisa vraiment baninga na nga basi na mibali, naye kotalisa bino mpo lelo oyo tokóma kaka ke biso basi na mibali oyo nyonso abengami aza célibataire, eloko nini ekóma kolobama na monoko ke a Nzambe sunga nga, tindela nga mobali moko oyo aza déjà na mbongo, to tindanga mwana mwasi moko oyo aza mwasi moko ya malamu, ntango tokokóma na ye elongo wana. Sikoyo mobali, Nzambe etindanga mwasi moko oyo aza mwasi moko malamu, oyo aza mpe eza courage, tokotindinga mwasi ya bongo, eza malamu mingi. Ntango tokokóma esika moko, toyebana kosala vie na biso malamu. Eza mabe te, eza mabe te, mpo mutu na mutu aza na choix na ye. Bamama oyo balobaka kobala, azoluka Nzambe atindi nde mobali oyo aza na mbongo, bon, wana eza choix na bango, nakoki kolongola maloba na bango te. Mutu na mutu ava bala azalaka déjà na eloko na ye kati na ye. Bapapa mpe, a Nzambe etindanga mwasi moko oyo ke tokovanda na ye, oyo aza courageuse, ntango toza esika moko, ye azosala, ngai nazosala, tokozala malamu. Mpo nde naza bo naza na mbongo te, donc eza malamu te. Ezosenga nazwa mwasi moko vraiment oyo mpe ayebi mosala, oyo alingaka mosala, boye boye. Bon, wana ngai nakoki kolongola motu oyo eza kati na ye te, likanisi na ye. Mutu na mutu aza libre ya koluka mutu oyo nyonso ye alingi. Mais conseil oyo ngai na ye nango vraiment, bopusana, yango nalobaki, bapapa bopusana, bamama bopusana, bosimba nano babiki, boyoka nano oyo Mulie Vencedora soki vraiment alingi koloba nini. Eloko oyo ngai nakoki koloba, hein? Nakoloba tous les deux côtés, nazosangisa basi na mibali. Ndeko mwasi, ndeko mobali, yo moto oza nano célibataire, oza na besoin obala, eza mabe te. Yo moto oza célibataire, oza na besoin obala, eza mabe te. Mais problème eza boye: avant obala, eloko moko nga nateyaka, nazoteya bino, eza malamu mingi, mpo bamaloba ezobima na minoko na biso ezalaka misusu. Ntango totiaka bakamera liboso, olobi, olobi. Ntango totalaka yango, tokamwaka nini ezoloba minoko na biso. Omona yo moko okamwe e napesaki mpena conseil oyo ezalaka mingi na Nzambe, mpo Nzambe atia biso don oyo akoleka liboso na bino ndenge moko mpe atia biso maloba nini oyo tokobimisa mpona koloba liboso na bino. Ndeko mwasi, ndeko mobali, yo moto oza na besoin obala, la reine Nzinga akoyebisa yo boye: avant obala, yo moto ozoluka ke ozala na mobali moko oyo si abongi déjà, ntango bokovanda ekozala malamu mpo mobali aza na mbongo, mama na ngai, likanisi wana ozokanisa eza malamu te. Papa na ngai mpe, likanisi wana ozokanisa ozwa mwasi ya courage mpo ntango bokovanda, bobanda osala, bozala mbongo ebele, eza malamu. Mais eloko na koyebisa bino, avant ya kolongola eloko oyo eza na lisu ya moninga, longola nanu oyo ya yo moko. Koma yo papa, yo mama, na compte na yo oza nano na minus, Oza na minus wana nde lokola moins, oza na moins. Ndenge nini okende susu olingi nano oluka mutu moko oyo aza na plus, oyo aza na plus mbongo na banki? Yo mwasi ozoluka mobali oyo aza na mbongo, yo moko nano na compte na yo oza na mbongo te, mais ozoluka mobali aza na mbongo. Yo moko mpe mobali, na compte oza na eloko moko te, mais ozoluka mwasi oyo ya courage, ya courageuse, bosala mpo bokóma na mbongo. Eloko na oyebisa bino, esika na eza erreur. Avant osenga Nzambe, omoni, mpona kobala ezalaka automatique. Kobala, libala eyaka, libala eyaka soki ozosambela Nzambe to soki ozotambola malamu, libala eyaka. Mais tolukaka te ke avant tobala, tokutana nanu bato moko oyo babonga déjà. Ah oui, olukaka motu moko oyo abonga déjà, mais kotala yo moko nanu na compte na yo, yo moko nanu na vie na yo oza nanu posé te, yo moko nanu na vie na yo oza na baproblème ebele kati na yo, hein? Avant ya kobala, bandeko na nga, toluka biso, no, biso moko nanu tomisala, hein? Ndeko mwasi, ndeko mobali, biso moko nanu tomisala, tobongisa nanu vie na biso. Soki oyebi ke vie na yo oza na mbongo te, luka ke osala, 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 obongisa compte na yo. Ntango obongisa compte na yo, nsima nango obanda obondela Nzambe atindela yo mwasi to mobali oyo bokovanda na ye. Mais yo motu na compte no oza na eloko te, mais ozoluka motu aza nango, yo kuna lisusu boye, donc eza kitoko te. Conseil oyo nga molie Vencedor na ye nango vraiment mpona kopesa bino, nayebi ke basi mingi baza vraiment na posa ya kobala, mibali mingi baza na posa ya kobala. Libala eza likambo ya Nzambe, libala eza likambo ya Nzambe. Libala eza kaka te ke ozosenga kaka ke nabala, nabala, nabala. Kotala nanu yo moko nanu vie na yo eza nanu posé te. Yango toomona bacélibataire baza nanu ebele, bazosenga Nzambe apesa bango mibali to apesa bango basi. Mais kotala nanu ke Nzambe akopesa bino nanu te. Akoya kopesa yo mobali ya mbango mbango, apesi yo mwasi ya mbango mbango, bokóma mpe esika moko. Ntango mosusu ozalaki nanu posé te, yo motu oza nanu posé te, akotindi motu. Ntango motu yango akoya, aye kokuta mama na bastress, mama na stress. Sikoyo motu nini yango akondima bala mwasi moko oyo bastress esilaka ye te na vie? Motu nini mpa olinga bala mobali moko oyo aza na baproblème ebele oyo esilaka te na vie? Yango wana, mpo Nzambe asala na bavie na biso, ezosenga biso moko nanu tobongisa nanu vie na biso. Luka nanu Nzambe, bongisa vie na yo. Soki omoni ke vie na nga nazala na baproblème ebele, na okoka na korésoudre yango te, ezotungisa nga, luka nanu ozwa solution ya baproblème na yo. Baproblème wana oyo ozozwa, oyo wana oyo olingi orésoudre, soki omoni mpena ke ah, sikoyo nde natikali libre, naza vraiment na besoin ya kobala, wana nde oza maboko ya kofongwama. Ntango ozosambela Nzambe, Nzambe akopesa yo. Nzambe jamais apesa mutu molongani mutu oyo aza na baproblème ebele esilaka te. Atindela yo mutu pa Nzambe, esalamaka te. Bandeko na nga, boyoka mpema molie Vencedor makambo azoloba. Ngai awa na internet nayaka mpona baconseil, nayelaka makambo mosusu te. Ndenge bino bozoyebisa nga la reine Nzinga, salaka boye, kotaka boye, barando banini banini, ngai nakoka biloko wana te. Ngai nayebisaka bino, nga mutu moko mibale batali nga. Eza deja malamu mingi, mpo soki ezalaki mpo na bongo te, mpo ntango mosusu mpe toyengai tobaye ke ah, pourquoi bato bakendaka esika oyo ya makelele, esika bato bazopesa conseil bayaka te mingi, bakatana mingi, balingana bango su kosala baémission te. Mais nga la reine Nzinga, so nayaka liboso na bino ya liboso, ntango nafongolaka chaîne oyo, nayebaka te ke ah, bapesaka mbongo. Ntango nafongolaka chaîne oyo, nayebaka te ke basabonaka. Nzambe azoyoka nga, nayebaka te. Kaka ndenge tofongolaka bachaîne, bato ebele bakomo contacter la reine Nzinga, moni ezala boye, ezalaka boye, ezalaka boye, ti toye koyeba makambo wana. Yango wana ndenge na but oyo ngai nakotela YouTube, nakomema yango ntina suka, nakolemba te mpo na koteya bino, nakolemba te. Bandeko na ngai, eloko nazoyebisa bino, nazobeta sete na ye mpo na koloba mingi te. Mama, mobali, mwasi, avant ya kobala, tala nano bomoi na yo moko, milakisa mosapi yo moko. Eske soki mobali ya bato aye na ndako, tobalani na ye, soki mwasi ya bato nabali ye, eske baproblème oyo naza nango, mwasi wana, eske omoi teke okotia susu mwasi wana, nakotia so mwasi ya bastress na ngai, omona ekolata ye, mobali ya bato nakotia ye bastress na ngai, ekolata ye, eh? Ntango oza na bastress to oza na baproblème ya famille, mpo stress eza kaka te mbongo, baproblème eza ebele. Ntango mosusu oza na problème ya famille, oza na problème ya bana, oza na problème ya baex oyo nde tozalaka okabwana, baproblème ezalaka na motu, esilaka yo te. Mpe ntango mosusu oza na baproblème ebele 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 na motu na yo. Mais koma yo moto oza na baproblème ebele ebele na motu na yo, ozoluka obala mwasi, ozoluka obala mobali, eza bobala na mobali, eza kitoko te. Bandeko basi, bandeko mibali, tobongisaka nano bavie na biso, tomilakisa to mosapi oyo tolakisaka boye: ah, nakobala mobali ya mbongo, nakobala mwasi moko ya courageuse oyo akobongisa, oyo vimaka so natie na ndako, ye azosala, ngai nazosala. Yo nanu bongisa compte, bongisa no compte no, mpo soki obongisi compte no, papa, ntango ozobala mwasi, akuti deja compte na yo eza bien, ye mpe aye kotiaka un plus. Ye mpo okuti ye deja aza deja malamu, aza posé, aza na bastress te. Ntango bokobana, bokozala vraiment bien. Yo mpe mama, lokola koloba kaka te ke faut nabala mobali moko aza na mbongo mingi, mpo so nabali mobali wana, vie na ye kozala bien, akolatisa nga boye boye. Non, bana nanu yo moko, milatisa nanu yo moko, bongisa nanu compte na yo yo moko, longwa nanu bastress oyo ozalaka nango na vie oyo esilaka te yo moko. Ntango mobali abata koya, Nzambe mpe akotinda yo toujours motu moko ya malamu, mpo Nzambe atindaka motu jamais moto ya mabe. Bato oyo ya mabe oyo tozozwa, eza nanu ke tozozwa bango na nzela ya bastress, eh, na nzela ya bastress. Oza na baproblème ebele ebele na motu, esilaka te, ozoluka kobala. Ntango kobala, libala mpe kowumbela te, bokabwane lisusu, mpo nano motu eza nano posé te. Eyeba, mama na nga, bapapa, mitu eza nano posé te, mpo soki motu no vraiment eza posé, okosala choix mabe te. Okoyeba mwasi nini yango okobala, okoyeba mpe mobali nini okobala. Ntango ozobala, ntango ozosolola na moto, oyebi deja ke mwasi oyo aza mwasi ya vie, mobali oyo mpe aza mobali ya vie. Me ndenge tobalelaka kaka na bastress na biso na mitu, yango moki tozosala vraiment bachoix ya kitoko te. Bandeko yango na bapapa, mama, yango vraiment ezalaki eloko nini oyo Molie Vencedor amemelaki bino mpona koteya bino. Yango na bandeko na nga, avant kobala, tosalaka vraiment bachoix ya malamu. Yango vraiment ezalaki vraiment Molie Vencedor amemelaki bino. Bandeko na nga, ntango bozotala vraiment la reine Nzinga, bolandaka mingi oyo la reine Nzinga alobaka, ekosunga bino. Mwa 6 minutes, 7 minutes oyo ya conseil oyo namemeli bino eza kaka ke avant tobala, tobongisaka nanu vie na biso. Bongisa nanu yo moko kati na yo. Soki oza mwasi ya mibali ebele, tika mibali ebele wana, se concentre. Soki oza mobali, mobali olela kaka basi, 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 tika nanu basi wana, se concentre. Mona, Nzambe mpe akotindela yo mpe mwasi mpe ya malamu, bokovanda mpe na mwasi mpe okosepela. Kovanda kaka mpe yo moko eza malamu te. Mutu nyonso esengeli abala, mpo tobalaka mpona kocompléter. Mingi babalaka mpona koéviter baekobo, baproblème ebele ekóma na vie. Yango mingimingi babalaka. Après kobala, ezalaka su malamu mpona nini? Mpona kocompléter kaka, mpona kotia ba implice. Omoni, ntango mosusu oyo motu azingaka asala eloko moko, moninga na ye pembeni ayebisi ye: "Sala boye, sala boye." Ezalaka malamu. Mais yo mpe moto ozovanda yo moko. moko komona yango te ke kobala kaka, kobala kaka. Non, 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 non. Bango mpe baza na ndako ya mabala ebele, bazovanda na bien te. Mingi oyo baza bango moko bazovanda malamu, mais oyo baza na kati mabala lelo ekóma nango kaka na libanda. Baza pene bacouple ya solo ntina bafeti, mais bandako na bango, okemona mwasi kuna, mobali kuna, donc bilongi fununu funu. Nde la reine Nzinga alobaka na yango biloko wana. Yango tozoboya. Biso tozolinga ntango ozobala, bozala vraiment bien, ozala bomoko na mwasi na yo, na mobali na yo. Eza vraiment malamu. Ntango mpo bandi kobota, ezopesa mpe bien. Bana bazokuta ke papa na mama baza malamu. Toboyi ke libanda boza bato ya malamu, na bafeti bino bokangani, mais nzoka na bandako na bino basi baye mpoli, baindisciplinada nde tolobaka. Donc toboyi biloko wana. To mibali oyo badictateur oyo, donc bazalaka na libanda, basekaka, bamona bango mibali malamu, nzoka na ndako badictateur. Donc bandeko ya ex oyo ya président Hitler. Donc yango wana toboyi biloko oyo na bandeko mibali. Yango kaka conseil oyo Molie Vincedoka vraiment amemelaki bino. Vraiment eza nango mingi te, eza kaka ya moke. Bandeko na ngai, ava kobala, toyebaka, tokanisaka nanu mpe baninga biso moko kaka nanu te. Tokanisaka nanu moto akoya na ndako, moto ya mobali ya bato akobala ngai, eske baproblème na nga oyo akosupporter yango na yango? Mpo makambo wana nyonso eyaka te. Biso moko tobongisaka nanu vie na biso. So tobongisi vie na biso, na nsima na yango nde tokoki kosala mpe choix. Tozwi mwasi, ozwi mpe mobali wana, mpe tokofanda malamu, tokokóma mpe bakoko, ekozala mpe malamu mpona mpe esengo ya Nzambe. Surtout baninga basi oyo badivorsa, oyo baza mpe ta mosusu na bana na bango, bavandaka na bana bandako. Bandeko basi, ntango oza deja na bana na yo, oboti ta mosusu bana 4, bana 5, bana misato, ndeko mwasi, ntango ozwi mobali, yeba nanu mobali nini yango oyo akobotisa yo. Biso bamama tozozala bazoba mingi. Okutani na mobali moko, oyebi nanu ndenge na ye te, ozwi zemi ava kutu. Ntango mobali yango ta mosusu abali yo nanu te, nanu kutu mpe asala eloko moko mpo na yo te, mbala moko ozwi zemi. Ntango ozwa zemi, tokomona bato ebele bakomowanga na bazemi na bango. Bamisusu basili bazokufa, bazotika bana. Omona otiki mpe bana, moto aotalela bana wana eza te. Mpo na nini tokoki kozwa bazemi ya bato moko toyebi te? Boye kozwa bazemi moko ta mosusu ya bamarabu, omona ememi oyo na liwa. Donc eza mpasi. Ndenge toyoki ndeko moko boye akufi, histoire na ye nayebi yango te, nakobeta yango te. Sœur Nadege atiki bana 6. Donc nayokaki histoire na ye na YouTube kaka, malgré toza bato Allemagne, mais nayoki yango so na bachaîne mosusu te. Natalaki sœur moko boye abetaki lisolo na ye, esala ye nga vraiment mpasi. Yango na nga la reine Nzinga na kobeta se te. Ata mikolo ekoya, na kosola so na baninga na nga basi. Tozala mayele ntango toza deja na bana na biso. Tozala mayele. Soki libala liboso esimbaki te, ya mibale esimbi yo te, wana sikoyo ozala mayele. Mpo omoni, totikala kaka bana na biso boye, ba âge ya moke, ezosala mpasi. Mais nakomemela bino lisusu, vraiment nabeta se te na likambo oyo. Oyo eza kaka mpona koyebisa bino kaka ke tozala mayele, bamama, mpo tozokufa, bana bazotikala kaka bongo. Mona bana baza mike, bakaboli kaboli bana, ezosala bima kitoko te. Nakoya kobeta se te mpona likambo oyo. Vraiment wana tokokutana su na deuxième numéro. Bon, na yango vraiment, yango kaka nazalaki nango moke mpona koyebisa bino. Nazopesa mbote vraiment na bajournaliste na ngai nyonso partout bazali, bambote na bango mpe baoyo nyonso balingaka la reine Nzinga, baoyo nyonso batalaka biso. Nalingaka bino mingi. Nzambe azala na bino. Merci, tokutani so na deuxième numéro. Bye.